Azo mission ya sika epa ya mokonzi ya mboka. Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton Mukontombolo d'Afrique pona ko sécuriser population ya province ya Maniema pe babie na bango le général major Elvis Palanga na wesh azali kola la pongite lobi eleki les policiers du peuple a sangisa kibele mo ya la police nationale congolaise a travers parade monene na ville ya Kindu et sika wapi ba présenta ki na population de bons ya ben civique oyo bazali ko terroriser population papa oyo bazali ko mona musala na ye ko leva kabana pe misusu oyo batikali bango ba opera kana ba uniforme ya ba force ya sécurité et pourtant bazali na bango ba civil tangu azwaki maloba le policier du peuple le général Elvis Palanga na wesh azalaki na bamo juste naza ko répéter chef de l'état lingi bato ba vanda kimia mutura mutaba ke librement na occupation na tika moibi soko lingi ko vanda na Kindu te na Manyema te kamata nzela kende biso to lingi tika moibi tika population na biso kimia. Ah oui, yako samba ezate, félicitations na les policiers du peuple, le général major Elvis Palanga na wesh, musala ezali komonana, population ya Maniema balobi boyende zalaka. Hey, kejo!